Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku bagagi ya Tintoko, kwaku bemission belubu pas comme les autres. Mon plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus qui est juif, ake parle de mariage, eke mumesonga yan, ake reputse, ake namote. Kana moke imbilandio yaze moke tambula yaziwileze ata moke tambula nzambi ndamasimbamu amatuba na ngunwe Jereme nzambi tata na ngunwe Jereme. Famille na nga bazoloba. Eh balox boni boye ko tobanda ovanda ka tokutana na basa banzete tobanda ovanda tokutana ka na baflamingo na age na nga boyebi age oyo nga naza nango so na bino atambola na licence normale nga naza maria mama ya Marie de Magdala. Ah, boni boye ko balox pesa mpe valeur na ngai nasala papa na nga. Naseni ya malonga mama, mama na nga na mobali no koswenisa nga na babalabala bi tokete esika moko tovanda tosolola mingi. Tobanda okende ka bisika mo tovanda na suka nango mposa nzoto ememi biso toke esika mo boye mposa nzoto ememi biso tobotaka mwana na balabala. Eh? Bafani Tshisekedi bango wana te avandi na mobali na ye. Yo osilika mpona mposa nzoto yango. Balox nalingi mpe mobali ahonore nga ndenge bahonora bafani Tshisekedi. Na obalo. Oui. Tokotana tozwa kutu ndako awo te zu procédure obala ata yo moko vraiment mimika bongo. Sikoyo bango baobala baleki nga na yo. Baleki biso na eloko te sola calme na bundabunda na kobala na ngai. Mata mpe. Mata kilonge landila niance ya kwana nge. Mata kilo na mata papa na nga. Mama, mata kilonge landila pwa Ah, papa ya babengi yo. niance. Ye basi babengi yo kata. Basi babengi yo kaka Eh, muke alekte peut-être na bacoin-coin bato mpe bakoluka balanda. Madame. Na ye na mama. O mwasi no Mwasi na ngai. Ya dokadoka to ya Eh, sete. mwasi na ngai toluka kutu ndako nde bacommissionnaire bate mama na Mama. Opasola monoko yango. Yesu na ngai ngo mobali kanke salite. Babuso ya boye ko. Mama oza sokoro. Te tozoluka bacommissionnaire bazotala ndako. Tya mama mata. Combien ya kilo yango? Obi Combien? Nga. Na mata ma papa. Eh, na mapapa. Balongolaka papa. 90. 90. Ah! Ben, Ah, tina, ma tina, femme, ma femme. Ah, nzambe mwasi ya libala. Papa mwasi ya mutu, eh? Kanga Te mwasi ya mutu esa musala na Kabongo, ngo papa na ngai. Nga So nazali docteur na ngai nasimbe partout. Kabongo. Kabongo. Elanga na topesa malamu fosinga. Ah. Ok. Otala siko ndenge. 93. Kita. Eyemata ndenge osimbela. Eh, mais Bandela osimba. Emata Eh, bongo mais landela te. parti ya pwa papa na Mwasi ya ngai. mutu. Papa bandela osimba, osimba bien. Mimi. Sango lokwa contre plongeon. 94. Ekoki mama 11 000. Hein? Kilo na nga. Ndenge bati ba 11 000. Yo matano, zela mobali na nga mata. Eh. Mata. Papa keba obuka na nga nini? Onga mukwampe pezaka. Mata be tutala mata. Mata nani? Yesu eh. Papa na ngai. Nge poids moko na deux soso ya wilki. 90. 34. 12 34. 34. Eh, Te 12. to tsela otyango esika mabe. Papa yoke normal. Apesaka ba 80. Donc yo vraiment soso mpenza ya 14 mpenza 14 14 ya wilki na yo bokopotana. Tuna kuna. Eh, tuna nde lisusu. Et puis de wana ki ya lipapa Eh, na dikosi Longola parce que lipapa. dikosi te na mwa nani mwa nuance? pese. Eh, Eh, Yesu na Atia ngai. mutu mpanzi. Oh, na be. Eh! Nini yango? Kente na ngai Wala na ye mpe monene. Ah, nzambe. Eh, Kozala bisa mobali ya bisa salite ezala boye. Yo oza soin. Eh, papa muna ngai asala na mu débat ya soin. Ndenge ozala na ta veste na yo. Boza kitoko. Eh, papa na ngai. Na sete me na bien. Na boga na elega. Mimi nako gifle mbata mbala liboso na beto. Oyoki? Donc mutu amune obetisi. Eh, obeleli ti oyo ti. Eh? 81 93. Lombaki. Ah, azopianga nimero Pesa papa na ngai. Ni yango. Papa na nga na se na nga nuance ka ya obini. 6 5. Papa foti na ye te ta ndenge oza mwasi otriche yo kaka te. 11 000. 11 000. Ah, na bandali eh? Yapesa mwa adresse ya soki mobomba pourquoi olingi motu te tsongani clairement. Soki osilisi ane oyo, kumisa Nzambe. Mpona bobotola botola basi me moto aboye te oyo kisimbi ti. Ah. Eh, yo moni neti na réalité ya kolinga ngai, na réalité mpenza ya kolinga. Otyai na kisi. Nabwake na mai ndombe. Sikoyo yo olingi ozwa mwasi ya boye. Oyebi pulu okwei. Ya nini yango? Ya lokola yo owasiko RDC bometula ngai Allemagne, Brésil na Argentine. Mpona? Mpo nga famille na nga biso tobalola mbasu deja na age ya 3 ans. Sabi, ah. Wana deja kelamba mbasu. Merci. Yandi mos alamba yango mpenza. Mbasu. Suka kaka bwa. Eh, biso abwaka mbasu tina kati ya to. Osisa mpe journal lelo te. Kende na. Na matama ya comme ton awa. Nani? Yo faluka na etat santa famille. Mbote papa na ngai. Naza na mwana oyo amati kilo apese 23. Ah, etali ngai te, nalia bien te papa. Manque ya croissance, manque du lait. Azobwakisa sante na kaleso bolingani bokoma bato ya sikre. Bato ya sukali oyo. Michael Jackson akufa azalaka mokie. Boma mitia. Papa, papa na ngai. Yo lobi okanga ngai. Obi obwaka nga na mai. Babunda noka libomo moko. Nyanya moto bwabunda yange nde maboko. Papa. Eh. Na bimi nde. Eh. Na mai ndombe na bimi nde. Bana. Mimi songa. Papa. Sobo osalisa nga. Papa mwabu. Mimi songa. Mama toke. Simbela nga. Papa keba. Ozwa sikoyo elo ya mboka sikoyo. Na préfère na mbami. Soki ngomona elo ya mboka ozwa ngo sikoyo. Silisa na kosala mambo osala comme ça mupasula ngai mpe monoko na bien. Chéri kolanda te toke na biso. Eh ta panza ngo ndeke. Mimi leka bo. Leka. Leka bo. Mwana ya mwe mumisa nge. Nyama. Nyama. Mwe mumisa nge. Ekengisaka wana ti ndako mbala moko. Sambetu eh? Sambetu. Bobinga beweka mkumu. Mama na ncho. Nga na leki propre edingwe. Ka nde nasimbaki yo bongo mama nyonso yango eke epa na mu. Eh. Soki oza na loto asili na litrango. Loto mpe na litrango mobimisa yo mpe na lokola baponi madesu sikoyo oyo asalite babwaki. Nyonso. Obe esclave nanga, landa nga. Toke kuzu yaka. Aminata son père TV, abonnez-vous. Esale, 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 esale nini? Esale pasi. Esale nini? Esale pasi. Moninga alambi ye alambi. Mana na boni. Hey. Bonjour papa. Bonjour bébé. Donc tofanda esika moko ba camarade. Tya kiti kuna. Bon, wana rendez-vous to tya kiti boye nga na yo. Nga na yo nzoka. Papa. Ina koka munene pesa mitima. Mosala na mosala eba osisa motu valeur eh. Aye mpe abendi kiti na mwa nsima na lokwa ai. Osali mabe na sepeli te. Papa limbisa. Moi. Koka ya monene. Koka papa. Ya monene. Eh. Oh. Oui, bébé. Naza dja nakomi. Eh, yaka na kinkula te. Ofongoli message na oti okomeli otali mo répondre te chérie. Naozela mpo umela te siko. Fongola te papa. Eh, tie bouchon eza te. Eza te bebe. Moni tire bouchon, tire bouchon edepanda na elongi ya mutu. Edepanda pe na ndenge mutu azaleli. Non bayebisa yango te na ba bar soki omela masanga. Nakota bar te no yeba. Oyo ofanda na restaurant. Eh navanda na restaurant ta pe malewa na okende ya pe pomme te papa. Merci. Ozela mutu. Ozela mutu kokango ebela. Ozela mutu. Koka ebela ezala ndeni? Ya malili ekita kitoko. Mobima na elongi ya Beaufort na kamwe ndenge ozwi koka. Papa problème. Yo mela masanga te. Namela te. Seke mama na yo na zemi no anda omela masanga mingi. Eh. Et puis masanga yango ezalaki ya mbongo na ye te, abandaki kosenga baokabele. Osepeli na présence na nga te. Te nasepeli no makasi. Ebongo nini? Bongo ata nasepeli to nde ma chérie na osala nini Nzambe asi akela yo. Ye moko mokolo mokili abebisi zelu na ye mpo na kosalo. Bongo ngai oyo nakoloba nini? Ozela mobali? Eh, naoza chéri na nga te. Ah, yo bien na chéri no bomonana na moi eh. Eh, tika tomonana te. Eh. Eh, tokutani na restaurant moko wana nayebisi ye te yaka mwa place moko mwa mopepe ebetesa mwa bien. Restaurant kutu malili ya split oyo. Te nakoka wana te aluka a. Mbote. Mbote ma chérie. Eh. Aokumela pizza. Deja nini? Nani aye? Moto banda ozela aza na tante ayebisi nga naya tofanda tosolola olobi yo nani boma mna oyebisa mobali na nayebisa ngo yo na petite sœur na ye semeki oza bien oa courageuse eh? Semeki oza bien donc tofandi awa moto otindela message mobali na nga mama soki natali yo boye kopesa age ebele okoza 18 ans sikoyo moto oyo ozolanda oyebi age na ye? Naza ntina age te, ngaka ntina bomi. Mama korepondre nga bongo te, omoni kokana ozomela ekosa yo te, korepondre nga bongo te. Bobalana. Eh, ayebisa yo te. Tala nga yebi basi mabala yo na kati ya ndako ozeli mobali mpo na yo. Liboma. Nga naza ya libanda. Oyebi kokomisa soki azalaki yo na oya te. Oza liboma. Soki azalaki yo oya te. Zala liboma te. Liboma ya lokwanga. Zala banano na telefone na yo. Oza nani? Pia osomo. Esanga nini? So ozwi telefone obala oyelanga so telefone koleka oyo. Ofandi na yo. Eh? Yo oza ndako lokola yo. Yo oza age na yo te. Mineur lokola nga boye na préféré. Eh. Ah mineur. Oza majeur nazalaki yo. Na ndimi. Omoni nga so azalaki yo. Ndenge na fana ndako. So nayebi ke oza mobali na nga. Kobeta nga te. Baya kobunda awa. Bebe. Nakosimba te. Eza bema moto mama mobalo ofutanga konyokama no te. Moni mbato beti. Écoutez. Okati polo écoutez. Nabanga te mobali kopesa nga te mokita na ozozwa paniki bonde. Mobali no mozo paniki makasi. Eh papa pesa nga mela koka na ngai. La bébé ma chérie. Mama ye. Paniki oyo nini ngo ozozwa? Paniki ya nini mama? Bébé so aussi so pangusi hein. Omoni so meki otina mobali na ngai so message. Omona. Ah, message ou adresse. Bébé. Ma chérie. Ma chérie. Oza mama na osomela nga telefone oyo botola. Omoni nde na ye boye. Na ye ko avertir yo. Omoni prochainement so na ye. Non, kata yo pe na okangisa. Tinga uta tokatela bilamba omoni mobali no ene obengela telefone oyelanga bilamba makasi. Comment est-ce que yo mobali no bakuna na yo te? Te ya kuna ya age na wafanya mpe na courage na na message bebe na fandi aguna aguna omoni no nayebi nayebi soso totambola mabe biso couple moi te okoma biso naozela na chéri na yo aza jide makasi mwa mosanga mwasi ya ndako fofanda na kati ya ndako ozozela mobali na yo yo koma mwasi ya ndako oyeno na ba mosala nokontrola batelefone na mobali kasi ando kuta oza tension. Premier épisode, deuxième nde mobali ba video sexy po amona. Ya solo eh. Lelo na okesala yango, c'est stable. Na bandi yango na sali yango na mati na na kiti na na tindeli. Bongo bien. Merci pour na conseil. Mais qui on a téléphone asali mabe. Te problème te papa que non non so mususu mbongo akoka zela la prochaine fois. Ma chérie. Ma chérie, yaka bébé yaka. Yaka. Obi mbongo akokana zela nini? Nde ozolenga nga lokola debut ya AVC obangi nga te. Na biso mbata babeti nga ekoti nga. Mbatana. Evimbi te. Pesa nga mbongo. Ekoti nga. Evimba te po litama eza ya kokangama tellement na minu. Espace ya mosuni eza te. Evimba te. Bon, ke funda na la police. Pesa mbongo. Nga na mutaba nga na kobeta yo. Nga na mutaba papa na mineur. Na kobeta yo. Tension eza nini? Na kobeta yo. Nga na camarade na yo. Nga naza camarade na yo. Na kobeta yo. Zela nano nalakisa nga na ye yaya asalisa baleki ba GT. Merci papa. Allez pesa mbongo. Pesa. Pesa mbongo. Nako niko nzeto olongwa na ba filaire saka na ngai. Akenga nde na saki. Yo yaki ana saki. Ti okota nga na omono. Wa moyibi. Telefone eza na mbongo na kati nga na bimisa ozalaka na nino babengaka kata kata. Kasi ake na telefone eke na mbongo papa limbisa na obenga mobali na excuse. Oh yeah. OK, pas de problème. Aminata son père TV, abonnez-vous. Esale, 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 esale nini? Esale pasi. Esale nini? Esale pasi. Moninga alambi ye alambi. Bakama besosola mwezala mweyo oh, na kati mbwaki na nganda shokola pene pene mfinda ngezinda moke libulu ngezinda mata kilo ngeza ba nuance ya pwana. Na mata mpe kilo kala. Ah. Tellement nga nabelaka belaka na nga te. Obelaka te mama? Bamaladi nyonso ekima nga. Oza pygmée? Oh. Nga nabute na mboka bapygmée. Ange ba mboka bapygmée? Eh, nga nabotami na Isiro ngambo oyo bapygmée ngambo oyo. Ah. Donc nga kutu nini nayebisa bapygmée balata bilamba. Ok. Nga bazalaki Adamo. Ah. Bazalaki kaka Adamo. Olekana na bandaka ya koto. Ah, nga tambula tambula bandali ya mutu mekanga wana ba poids. Nauti komatsa nani Matata Mponyo. Matata Mponyo. Pese kana coin pana. Ah, pese combien? Obi? Ah, pese combien? 64. Oh, 64. Ah. Eh, aye garder taille. Ah, c'est bien. Eh, mubi mwe sala ka mwe na kange na besoin kuma na dos ndeti nga boy. Na osa yango pe par rapport à awa. Eh, nga pe na garda taille makasi. Nga na ninga minene te. Ah. Eh, nga pe na garda pe na taille. Nga nde naza na na koma na 40. Yana 40. Eh, 40. Eh, mata kasi betu tala. Oyo ba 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 kilo moko ya ya euti poto. Ah, euti poto. Eh. Eh, mama na ngai. 140. Je vais peser 140 kilos. Nani 140? Yo mama na ngai. Ngai. Eh. Pesa mbongo. 3000. Nga na pese 140 kilos. 140 kilos. Obakisi lokola 100 kilos. Oba opesa 40. Eh. Okomi na 140. Moi 100. Nabakisi 100 kilos na 4 jours. Bilialia. Ndenge dia sans charisme, sans menu. Omoni biloko na bino oyo ya ba faux oyo. Epa na ngezo ya ngai. Ya faux ndenge nini? Biloko na bino ba faux oyo bosala yango ya ba faux oyo. Donc bozo reglaka mpo bato baya minene nga te. Oh, mais regle ki mama ye mutu. O regle yango. Ona mama na. O regle yango na pesa na zwa nini kasi. Na pesa 140 kilos na ndenge. Donc na regle mpo na zwa nini? Naza tubia fois. Oh, manya mama na pe na munene. Natuni yo nga za tubia fois. Teyebisa. Wana de biloko moko ye pese makasi yango mtezi sana. Biloko nini yango? Mama na ngai. Papa na pio bon. Mama eh Mbona mumwe dilanga te munkipe. Mama. Mais ba poids ngo eya ba poids na nga te. Siko nasala nini mama na ngai? Siko ba poids ngo eza ya nga te siko nga na futo pe. Yo boya na yango kasi mais pesa mu mbongo mu mukwe. Nakopesa te zwa eloko nokende. Mama eh. Zwa eloko nokende. Mama eh. Papa eh. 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 Nga manka na nga ba mama bantu mwe banga na mukutu veke ona obango mama mupenge respect boya nga mama sa akufa na ye. Na obango te mama na ngai. Lokola mama na kufa. Il faut bana ko manquer ba mama ba. Nge mwasi nga na besoin ko manquer nga. Omoni nga siko na minute oyo. Eh. Nalinga kutu ba manquer nga. Mama, eh. nga mankaka nde oyo kanisa te na maloba ka ya pamba na kotindika tindiko na osimba simba oyo eh. Nalinga bongo. Ah, mama. Nayebisi yo kaka. Oyebi. Mama pa, eh, pardon mama, pardon mama na ngai. Nasimbi na liboko se respecter. Oza na zone moko ya mabe. Omoni zone oyo eza. Ya zone na nga. Wa zone na yo. Zone na nga ovandi. Seigneur kuluna. Nayebi so zone na nga. So bayebisa bino bamama baza bakuluna te. Nana mama cheke awa. Nayebi so tika. So nagangi ka hey! Bamama lokola nga babimi. So nagangi ka hey! Omwa bamama bakuluna. Siko mama pardon, ngezo Nayebi expliquer so muke kaka. non So osala. nagangi ka hey! Atika. Te mama. Naganga. Te me ganga nani? Te naganga. Ganga. Te mama oganga awa. Oganga awa place mumetelema awa. Baya awa. Yo yo escroquer nga na age yange mama yange escroquer mu. Opesa 140 mama oyo. Eh. Take na ye Nzambe na ngai. Mama oyo eh. Tata ye kunyama tufi ya tata na mama na noko na yaya na leki na tata mwasi ya balibota ya mama ya tata mwasi na ye batufi na bo imbecile ye basaka na munwa okolapa mwasonga ngai elenga espoir okopana koza affaire na mwana ya kikio okolapa. Musudenge pena kota mfunzo azala te na kindoki mutange presque abuki la glaçon. Yebi nga te nga pinira bato eh. Bandali oyo. Boasosi na makambo. Mata kilonge landila. Aminata son père TV, abonnez-vous. Esale, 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 esale nini? Esale pasi. Esale nini? Esale pasi. Moninga alambi ye alambi te. Esale pasi. Akasi moninga alambi na mbongo na ye. Esale pasi. Esale pasi.